etondaka motema na ngai esika basantu basanganye basimoli maboko likolo lola na nzambe fungwama etondaka motema na ngai esika basantu basanganye basimoli maboko likolo lola na nzambe fungwama Oh, yo yaka. Yo ni ba problème na mobali na ba to makamba kubote to simba na roba kakini. Ni amona ba na seku na ai pa docteur stay dawa. Ba ngi na ngi so. Oh. Quand il veut dire ah so ku bien. Donc ata uzana mapauti za kuseka sayo fa umonda. Awa kaza na kuzana menopause. Donc ce que je comprends to botaki na bino o mba o mo ke lo ba ta mususu lo wala ba te mais ce qui t'a pesé que yo ta wala kana yo to wala te ni te awa soko yi awa so ni se ko vraiment papa ngapenya mona yo ko ita kwa ba kasina yaka ewa siko nzoto ndenge nini nzoto bien ibisiyo kulega ndenge na butama donc papa Stevie Fanda na yo Zambia batila ah ça va ngape na sepeli loko nzi traitement obongi ngamuto lakisa ngawa kundie kupole oyo ambanza konga zama bashibomba na masamba mbiye balubi kendera pa ya papa Steve dokitele wa ukuza solution mbiyeye masamba ntobele kunzaya kundie kopole mkundi ametokala ya ntotanga klasi mosi donc kina wa kana vo sakis munzemba ntobele kubazai mnambata Kongo ewa ngoyeni peki mwana sandu tomati na mwini peki pamesu nangai nenda bonga nlongo kati Poste de filmage Papa Steve. Soki bongite vandi sa famille. Dans un mot sanctuaire, dans un mot sanctuaire, okokani na motote. Merci mesdames et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de l'émission Vision d'Aigle, de votre humble serviteur, le journaliste international Nathan Pongo. Je vous dis merci d'être branchés, merci pour la patience. Voilà, donc je vous salue de partout où vous êtes, en Europe, c'est toute l'étendue de l'Afrique, toute l'étendue de l'Amérique. Pourquoi pas en Angola, Luanda, de Kabinda, Kunene, na pesi ba mote belé, na pesi ba merci belé. Je dirais aussi un grand merci à nos partenaires de cette émission, Vision d'Aigle. Là, je vois directement les rois de Kimankuta, Rive Kono, depuis Suisse. Donc, je salue les rois de Kimankuta, Rive Kono. Merci à ton équipe, oui, à Vision d'Aigle. Là, je vois directement Fatou Bouavida, donc Christian Ladi et Katim Povo, Azanarata Congo. Signalé Binoke, Awa Tozali, Nakata Mboka, Angola, Luanda, précisément dans le siège, il y a émission Vision d'Aigle. Mais dans le moment où il y a une image pour Bolanda, inauguration, il y a Oshpedari Nzungu, où il y a Mboka Angola Luanda. Mais il y a Sabino Sango, Oyo, et Boujaki Sango, Oshpedari Nzungu. Voilà, je salue donc mon boss João Jonker Nzungu, qui est là branché à Zolandanga, Afandi Nanda Kwazolandangai. Merci à trop, Bambote na Yangoyo. Et je salue encore Sage Maître Mankaya, merci Mbale, Mankaya, Maman Arlette Nzungu, Ozaï Belé, Nadège de Fatima, la reine mère, ainsi que toute l'équipe de l'émission Vision d'Aigle. Là, je vois les caméramens serrés, Rodrigue Mayuku, ingénieur Clary Dodé, Gilit Matelo, donc Ozaï Belé, Obozo Koba, Nakatia, émission Oyo, pour nous soutenir, Mambo Nabino Natampongo. Merci pas ya ingénieur Pablo Vieri. Merci pas à maman Nangaï, maman Lola. Au Niger, Vision d'Iagia. Au Niger, association Vision d'Iagia. Et ça, association Moko, Oyo, émission Oyo Abimisi. Naipsa Gibino, Biso, Awa, Série Zali. Donc, émission Vision d'Aigle et Boti au Niger. Au Niger, mon nene. Et toujours promettre Bino Kalate, beaucoup d'action. Oyo, au Niger, Oyo, Arosala, avec. Le vice-président Maître Cha, il n'a pas su et Dadi Batena, Bozaï Belé, n'a pas su Je vais vous proposer des éléments. Il y a inauguration au Salaki, les
14 février na kati mboka Angola Luanda, donc hôtel Flat Hotel ya kitoko o esalemi na kati mboka Angola Luanda o babengi hospedaria Nzungu Doge, hospedaria Nzungu Doge. Donc ba chambre kitoko, bar ya VIP, do bomo na makambo o ya danser na kati hospedaria Nzungu. Mais yambo bomo na ba chambre nango ba beauté ya ba chambre nazo tchela bino bomo na comment inauguration elekelaki. Et puis mwana na ngai Poiti azongaki na makolo papa na ye, azongaki na se makolo papa na ye Poiti, et na lancaki ye na kati émission ya inauguration. Bon, on a comment Poiti à s'exprimer na kati émission Vision d'Aigle mokolo ya inauguration ya hospédarie à Jean Nzungu. Suivez les images si maintenant on a un plateau. Vision d'Aigle TV. Redi ya misi bailo kanto mon papa yoka mwana na yo igbina filé na style ya la casa do canto son excellence président Fachi Béton kotala te elongi nanga ndenge eza koseka okota na kati ya ntima nanga omona ndenge naza kolela pona vinanga nabotama na fami oyo etonda nde bomengo mateya ya baboti na boyaki nde koyoka lisolo ya kelasi ya pananga ezalaki makelele tala lelo sornanga son excellence Sama Lukonde 25 ans après bapara batiki mokili naya komona baninga o batangaki na pasi bakomi bakadre na bakompani ya minene avinanga se balabala honorable président Mbosso Christophe yango wana litaya na kopesa o ndeko soki bapara baza na makoki oprofite otanga ebele toya moke yo nde ozwa mayele mpona venir na yo basekaka mwana mobali te soki nanu akufi te kasi bakoki mpe koseka yo soki omemi vi na bujoba tala lelo sor na yo honorable Henriette Wamu nateyise kote yo na mongongo na ngai ya mawa yesu amibakaki na kulusu te kasi babakaki ye c'est pour la vérité na honorable Jean-Marc Kabound Akabound Bonnet Big Boss Jean Zonker Nzungu vraiment bato ebele basala makambo boye basuka baa na nzela mais yo osali yango baa na ebande ti otisa émotion nini osala yango mpona journal émotion makasi naza kutuna likambo oloba te presque na souffrir ebele vraiment na idée mpona kosala eloko ya boye donc naza na émotion makasi nzambe asungi nga ti nakomi vraiment na point nakomi na suka vraiment tini nafongola na niveau nakomi vraiment na remercier ma nzambe vraiment bon nasali eloko mpona bato nyonso nakisilaki yango vraiment motema vraiment mpona kokomisa yango vraiment na point oyo vraiment même bato baza libanda mboka bakoya mpe kokomela moto soko aye fa comprendre vraiment que te moto wana vraiment ayebi mpe makambo vraiment est ce que oyebi ke biloko ya boye mpe na ngolo eza ebele ozobanga mpe te oza na bobangi te bon moto nyonso surtout na connaissance na ye mpo si natamboli mpe baplace ebele nazalaki na France nazalaki na Portugal nazalaki baplace ebele na contrôlaki namonaki mpe vraiment mais oyo mpe namonaki tika mpe nga nasala mpo yanga mpo bato ntango bakoya fo bacomprendre vraiment ke nasali mpe eloko ya bien ide eloko ozilaki yango ide ocrée eloko ya boye na sala bon nazalaka na Dubaï nakotaka na hotel moko namoni bakila ne bakota baobima esepelisanga vraiment namoni atenga mpe un jour fo nasala mpe projet
ya hôtel. Ok, merci pour la bonne sapu. Bon, on a salé on a bana sapu pour na umeda temps ebele on a sapu. Na za presque na ba na za dia na mususu hein. On a bandaka na ibandeli. Mais on est à un niveau ya ibandeli. Après la monite tu as sala siko ya niveau vraiment que bana sapu faut pas sentir que na quartier na biso tout ça pe na eloko bien o pe ko service mon cœur. Ça on pas la bana sapu pour eloko boye bonga o tiango na moi ville mais o tiango kana kati. Bon, na sala ki yango pona bana sapu kaka te. Na sala yango vraiment ndenge na lobaki monde entier. Donc ça monde entier. Ezaka pona bana sapu te. Ok, merci de l'Ebsabino Karatozo continuer de quotidien à la chambre. Je vais rester branché parce que Bino Mobomo la décoration en chambre qualité, il y a la chambre. Boss, moi je vais prendre la chambre. Bon, la chambre yango motoreye à Rolala, nous font lit déjà. Nous t'accorde la derrière à Rosalavement à l'aise. À Rosalalès, à Rolala bien, à Rodiana, la place restaurant Pesa, à Rosalavement à l'aise. Raison quand d'abord la sélenga vraiment, oh là sa image. Il y a la toilette parce que tout ça n'a pas ça, tout là sa qualité. Il y a la chambre, propriété. Oh ils ont la chambre, la population bazolanda. Tout ça n'a pas chambre, tout ça n'a restaurant, tout ça n'a terrasse. Terrasse. Oui, salle de fête. Salle de fête inante. Pour tout ça n'a pas na sima. Mais tout bon ça on a. Oh ils ont une première partie bon tout bon ça côté. Moto boy
Choisis Matata, les grands maîtres, les maillots capables de la filer. Ingénieur Simplice Jazz, Yoga Music, Iget Sung Passi. Naebi bolingo ezalaka mokaba merveille ndenge nini nga nakutani na ya malheur mawananga. Naebi bolingo ezalaka mokaba merveille ndenge nini nga nakutani na ya malheur mawananga. Bapasi ya bolingo etingami mpona nini naleli tro nanyokwami tro na bolingo oyo. Cette fois-ci c'est fini. Bapasi bolingo tingami mapona nini naleli tona nyokwami tona bolingo yo. Cette fois-ci c'est fini. Epai ya choisi nakolela lisusu te Matata. Nayebi bolingo ezalaka mokaba merveille ndenge nini nga nakutani na ya malheur mawananga. Nayebi bolingo ezalaka mokaba merveille ndenge nini nga nakutani na ya malheur mawananga. Bapasi ya bolingo etingami mpona nini naleli tro nanyokwami tro na bolingo oyo. Cette fois-ci c'est fini. Mpona yo ne batutu baye emotion nini oza nango. Naza mana esengo makasi na o mobali na nga oti osala. Naza mana esengo makasi nzamba azwa lokumu mpona yango. Donc mutu nyonso te akoki kosala yango mais ye akoki topesi nzambe lokumu mpona yango. Donc baza mana esengo mpona kati esika oyo baza na esengo makasi baza mana kosepela makasi mpona kati esika oyo. Naza na minga oloba te. Baza décidé. Non, baza décidé. Merci mpona yango vraiment. Toza na esengo makasi mpona yango. Merci. Comment on dit ni mpona yo? Ah, vraiment tosepeli parce que musala oyo vraiment aza mutu moko ya kofélicité parce que eloko na kosala eloko munene boye eza jete eza pe blague te. Donc to souhaiter kaka ba bonne chance. Eloko nyonso na ebandeli ezalaka pasi mais gloire à Dieu kaka ndenge esili ndenge eza boye tosepeli makasi te nasepeli makasi oyo azosala donc eza comparable donc azosala eloko moko azokamusa mokili donc naza na esengo nabwakele bafleur akontinue esengo makasi komona Maria esengo nga naza nango omokili kokopesa te po oyo mpenza katimini na biso yango nde moto esala mpenza libota nzungu epambwama liso ekende liboso. Donc esengo nga naza nango na papa na biso akufa fa yoko yango na lola boya mpenza ebele po awa mpenza lupembe ezali na nzungu jonki. Donc idesi kuta ezala te bachambre bien bambeta bien bajanta kitoko bokuta bajolibité donc ozala desite mate parce que na esio makila ba champion so nga makila ba champion so to gagner ara même awa eri mboka mais dema ba champion batie ba robongisa idole et tambula chanke makila ba champion erata tellement bapozele biso tiki na kati ya sapu na kati ya kimbangu mpona yo etake leader ya kimbangu osanti yango te eza pena lola ya donc ngana ya foise ya ndako adiagonal wana ndako na nga mpona nga donc jonke joie ya félicitation alongoli biso so tobundaka tokebaki tobundaka mais archive ezalaka te lio banda ti bakita archive eza te archive yango ekoti banda biso bandaki mbango koma na nzete monde archive yango no rien à dire ya olobeya te
pardon maman ya lobedate ya lobeyate na lobanini na loyeke na lobate archive bango lupango zi valait nga zi valait chenge zi valait makambo eza plein ya merci wa kombo na ngati mateme bro ngambo na tonge loko ebandele pe na suka ti neto bozomona ekomi lelo oyo c'est intéressant trésor kanda moto atongi eloko ntomona bolola oyo eza papa oyo mpona yo ndenge yo moko moto otongi eloko bane ebandeli ti suka ndenge omona eloko esili inauguration nango ezalaki lelo sentiment ni émotion nini yo oza nango journal lelo émotion naza nango na ndimaki te ke peuple oyo ekokóma lelo boye donc ça veut dire que notre tosala eloko ya kitoko yango moni ke peuple lelo eza na biso mpo nini ke tolakisa eloko ya kitoko émotion na ngai eza mpo na ndimaki te ke eloko oyo ekokóma na niveau oyo donc soki ekómi na niveau oyo elakisi ke no nzambe aa makasi aza tout puissant mpe apesi force na ye mpa ya général jonker mpo aza général ya sapu mobimba nasengi na bana ya Portugal bana ya Brésil bana ya Panama bana ya Canada bana ya France Orphe mwangu na kati ya Toulouse le mabe yeyo biso tobeti boro oza staff ya bana ya Académie de Beaux-Arts po ba art yango foto laksa pa na bino bato ba libanda tobeti biloko po esala ke non mututo akota libanda aya a sentir confort o eza na kati to wana ba chambre ya kitoko différence ezate na ba chambre ya Brésil différence ezate na ba chambre ya Panama po to aba na Brésil to aba na Panama donc totambeli da bamboka na to sentir que confort o eza et que pousser pena que no bato libanda baya koto po ba sentir que non musala ezo salama ya kitoko pe to travailler ya kitoko po na grâce ya général Jonker kitoko simakasi donc iboya pene belé et belé pena na sapu na entrée ya strada nova banda musica ya mais na sepeli mingi komona bino na sepeli mingi po to fournir makambo eza lelo to banyango ya Touré même na Paris na Toulouse ba yebi pina ya Touré na Toulouse ba yebi ya Touré grand frère nze on a fongé na ke moloka yango la moloka e fongami eza pour tout le monde bon en tout cas biso to mona on mezelo mo ga bien pour na quartier oyo e pesa be fierté à quartier et ça la be bien pour en tout cas vous mezelo mo ga bien ozo présenter ma image ya sapu le la biso da bien ba ya ba mekango donc c'est tout quoi. Ok, merci. Bonne chance à vous, Nassapou. Bonne nuit, papa. Bonne nuit, maman. Comment nani? Ah, Jojo Miguel. Jojo Miguel. Na mona la carte de migration. Donc, on a la carte de Sapu tomber. On a eu mon nuit en ondéni. Et ces autres promettre à venir. Donc, si tu habites là, mini, on le bat tout ça, à fanatisme. Donc, mini, on le met ça, t'es là, que ça va y avoir un moment. Agence publicitaire Vision d'Aigle, ça toujours Moussa Nango avec Billy Nakati et Djoka Nakati, tout ça toujours Moussa Nabiso. Voilà bon mon publicité et ma kasi oyo agence Vision d'Aigle et à mon ami na tampongo et ça là toujours pour la promotion et nakati mboka ngola Luanda pourquoi pas dans le monde entier au monde comment agence Afro Business ya Papa Fonce depuis London bazosa musa na bango qui toko pe elengi o siège na bango nakati Angola et zoami na kilambakiage précisément pembeni asi ya Mosa avec les gérants Matondo nakati mboka Angola Luanda Bolanda. Papa Odi comment nani? Papa Nzoka. Mutatinde Nasi Moli. Donc je vais te lire code à N. Papa force. Le Kubunga. Nandiki Sikolo fort. Na baja se mosu atindanga biloko ebunga. Ndeko moto te umeli. Oh, papa force. A umela. Yeah. Merci. Dans la respecté, au monde motobi yakala lo, oh Nancy Moudia moi yanga mota tindinga te keloko tuero koleko tuawa papa fonce ça yanga pesa alors on dit la mise ça buzoba te
bati iloko yanga yo bimi yango pa ya yo ba ko pesa yango pa pesa tikako bano tikako ngasoni na je kuzwa iloko na jansi na ingaga jete pesa na Robert oza radio te pesa na malembe o mo zomba oza fule eske ba kumbaka mwanya mana ya radio o radio nganya moya ga na waji shati balubia ya yo te sala pesa na bitika mabe tikako bano baba yo mabele pesa na malembe ya pesa na moya mbi nini tala papa pesa yimo kwa hiyo pesa zela nini nganya tindiri na radio yena moya za kupima ngomba pesa radio te yangu moya la kisaki nganya waji radio te silala Afro Business Agence ou agence assis bandanga journaliste international na tampongo na yeba agence oyo na yokate bati bazobundela koli so problème na bino tokota na kati parce que les gérants matondo ye moko akata makambo tokani papa bibi tokena kati bibi ira chomba les grands gérants na kuti bibi na ijoka bazobisite fort na libanda yo lokola oza gérant ya mayele oza na sagesse ya nzambe kata na likambo ezako zikama monoko yombe ata yo moko oliloko mwana tindaki ngene Londres Alexis atindilinga iloko ewawo mwana yesi kola bimi yanga za kukende nango radio iza yanga ila dio Bana coach kodi zaliko papa vanda ya kuzwamute vanda oza ya ye ya ezali vanda yo ne kanda ile kaka yo siko moi ko kemia ya gabi ya yo ezali moi ko kemia c'est là ya papa kama kelo bona merci akende na papa sala ya kimia yanga soki mona teo ikukende te ya yo ezali ai mona na nani awa eza agence assis omoni awa erreur ezali omoni ta ko tomuko moto atobuka ke ukubete ngayo yo le nazalaka na milimo akala kude keti makama fangi koti hapo pendo ozonga na mboka omomi na ville yo biloko yo zana kimia awa she kima kiama akende kuzwangu panya ninya awa epa ya Afro Business ni wodi Munyango yango Baba Lufonje yango yupende tata wana limishangako biloko ikunga kate asiakendaki agence Papa Lufonso nzambe tiangu luboko po isana dina experience 10 ans dina ya experience alors essa agence Deus leva essa agence papa butika la malao merci papa ok malao Bonne Afrique, bonne Poto, bonne Angola de Kabinda Kunene. C'est bien moi, votre journaliste international Nathan Pongo. Je vous informe que venez nombreux ici. Donc, agence Afro Business, ma solo ya kitoko, agence Assir, expérimentée. Donc, on n'a jamais décidé. Afro Business, nde agence ya Malunga, pour Simba Bimokili Mobimba. A tous ans pour Tinde Loko, et Kokoma na Rwanda. Agence, umela. nuluna kunya putu yakulu Lumani Londele Belgique Portugal Angleterre ketikivata Canada uzala wapi Afro Business Agence yasi etala utusije anya fila kaka kimagilai mabayu bazamingi na Angola bazansa lukuta ewa utusipatagesa agence yetu disi Afro Business Agence yasiri yangoyo ndengi tusali boye ulingulinga te agence na binu bongole meso mwene Afro Business agence asiri ya Papa Fonso na Angleterre 10 ans d'expérience ya soki bolingi bocontacte biso même na WhatsApp na messagère na YouTube tozali en plus awa totekaka biloko totekaka batelevizio bahome cinéma bafrigo bamatela biloko nyonso ya ndako bakiti ya ndako nyonso oza moposa soki oye okozwa yango toza na sapo référence grâce à Sia Mosa
na pharmacie Vuvutiaku. On a contact en Angleterre, tous en Manchester. Mais tous en Angleterre, Mobimba. Vous contactez le numéro de Papa Fonse dans C. Même aux en France, même aux Awa, qui sont on est comme Koma. Awa agence, ils ont une réputation bien. Nous sommes cité. Nous sommes bien. Eu sou a Jandira, vivo aqui em Luanda, recebo as minhas coisas nesta agência Afobusiness sem nenhum problema. Vocês também que têm família aqui em Angola, podem mandar sem problema. Desde que eu comecei a receber as minhas coisas nessa agência, nunca perdeu nada, recebo tudo completo. A Afobusiness é uma agência de alto nível. Essa agência tem muita experiência, que eu vos falo que vocês nunca vão ficar tristes. Essa agência está localizada aqui em Luanda, na Sapu, Quilamba Kiash. Na Europa está localizada na Inglaterra, em todas as províncias da Inglaterra. Você pode estar em qualquer província da Inglaterra, é só ligar para este número, vão vir buscar a vossa encomenda. Papa Afonso é bom pai, de muito verdadeiro mesmo e fala sério. Vous avez suivi la publicité donc de cette agence Afobusiness, donc ceux qui bossent la musala na bino kitoko, donc eza problème te bobenga biso tokoya kosala promotion ya hôtel école de nyonso oyo eza ya yo benga biso na numéro wana eza na C. Eu sou Ismael Bernardo Pedro Miguel, sou trabalhador dentro da hospedaria Nzungu 2. Aqui estamos dentro da hospedaria Nzungu 2. A hospedaria Nzungu 2 é uma hospedaria recente dentro do mercado. A hospedaria Nzungu 2 está localizada no município de Quilamba Kiash, bairro Sapu, ao lado da banda música. A hospedaria Nzungu 2, ela funciona da seguinte forma, funciona 24 horas sobre 24. Dentro da hospedaria Nzungu 2 vamos encontrar vários tipos de serviços. Aqui temos a área de lazer, onde as pessoas podem descansar, podem beber, podem comer. E também temos nossos quartos, onde as pessoas podem dormir, passar aqui à noite, um final de semana. Essa área aqui onde nós estamos praticamente na área do bar. Aqui é a área onde se vende as bebidas, onde se vende os sumos, as águas. E vamos ver aqui tem alguns bancos, algumas mesas. Temos ar-condicionados, todos os quartos, temos água canalizada, temos energia. E tudo é de nível alto. Todos os quartos são suítes, conforme eu já disse, e cada quarto tem uma armação diferente, cada quarto tem uma decoração diferente e é muito bom. Estamos aqui à vossa espera, serão atendidos da melhor forma, com profissionais qualificados e fizemos já esse convite a ti que está fora do país, em lugar à procura de sítio para poder repousar, à procura de sítio para poder descansar, beber um pouco, conviver com os amigos. A hospedaria Nzungu 2 é o melhor sítio, é um sítio acolhedor, é um sítio calmo, é um sítio bonito, onde todo mundo vai estar confortável. Para mais informações, nós temos os nossos terminais, que é o 948 01 23 69 ou 931 67 71 40 e 24. Todo mundo que contactar será atendido e, conforme eu disse, o nosso trabalho é 24 sobre 24. Qualquer hora tu podes vir, serás atendido pelos nossos serviços. Podes vir reservar um quarto, um espaço a partir desses contactos, que é o 948 01 23 69. Também temos o 931 47 71 24. Eu sou a Linda Viegas Manuel Cumbi. Trabalho aqui na hospedaria Nzungu 2, na área da limpeza. A hospedaria do Nzungu 2 é um luxo e vocês vão gostar, vem participar conosco. Olá, boa tarde, eu sou o DJ Simeon Bravo, DJ oficial do Nzungu 2. Sejam todos bem-vindos, venham visitar-nos. É um local novo, cheio de luxo, confortável, tudo organizado. Todos os clientes estão a ser bem recebidos, venham conhecer-nos, não percam essa oportunidade. É um lugar extremamente bonito e limpo, diferente dos outros locais. Esse é o bar Nzungu 2. Olá, eu sou o Pedro, sou funcionário da hospedaria Nzungu, situado a Sapu.
E trabalho aqui na área do bar. E como vocês veem, o nosso bar tem perfeitas condições em que é de desejar a qualquer um. Então venha visitar nossa hospedaria e prometemos que terá várias surpresas. Muito obrigado. Voilà, là c'était pour le plaisir de Rivenkono depuis Mikili, pourquoi pas, grand producteur Big Ansumbu, les grands producteurs Big Ansumbu. Voilà donc Nazoko Bako Pese Labino et ba masolo na biso na kati ya émission na biso oyo botiko landa inauguration ya hospedari ya Nzungu Doge osalemaki le 14 février. Donc là c'était la force de Jonker Nzungu nazo bisabino mwana mobali oyo très fort na ndenge mukete et puis azokoba toujours ko sala kaka. Azokoba kosala kaka. Voilà donc ezaki bato belé bazalaki wana et je salue aussi les caméramans Trésor Kanda qui étaient là avec moi et Nzuzi Kinto Steve Vita na bosanité kopesa merci ya trop et pas il y a les patrons des patrons nazo benga ba jour yo les déclarants vite fait Pablo Kini les déclarants vite fait veut dire yemta simbi douane nakati mboka ngola Luanda veut dire soki ozana biloko naona niveau poto benga ngai na tampongo okozwa les patrons Pablo Kini nakati mboka ngola Luanda po abimiselo biloko na yo vite fait. Donc nazo benge les déclarants vite fait tata biloko no izali banda donc ils aura temps et belleté. Merci à trop les boss Pablo Kini. Voilà donc je salue encore les sénateurs Nzambe nakata banda musika King Kisoka Musi Makambila Bozaï Belé Maître Chaille Merlin Kisubanata afin des top 5. Le PDG Platini Lukwikila Kadi Mabokete double poche. Pourquoi pas mon vieux junior Amori mais Joboke pourquoi pas aimer ma seule Venanga Kungwati Sébastien C8 Nabosante ingénieur Bertendou le savant noir les patrons Adolphe Moutebachila Mouina na PCP ba merci à trop et pas ya bato nyonso ba fonctionnaire nyonso ya hospedari Nzungu boza belé pourquoi pour ne pas citer les noms na pesi bino nyonso ba mbote parce que hospedari Nzungu eza vraiment na maboko na biso moko vision d'aigle zo coacher banini po to pesi la bino ba image to pesi la bino donc na so sabino service oya kitoko zile kanakata hospedari Nzungu orondimate ke service oyo ezaka na kati ya sapo boya bokokuta service ya kitoko na réception makambo eza ya danser. Voilà donc makambo eza kitoko makasi. Donc nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Là je dirais encore un grand merci à tout le public de cette émission Vision d'Aigle, vous qui êtes branchés, tentez de nous suivre. Merci à président Mathieu Le Pétrolier. Depuis ma bord, le patron président Mathieu Le Pétrolier. Pourquoi pas Ginzambe. Merci et pas il y a mon boss, Joan Nzungu. Pourquoi pas Mère Arlette, sage-femme de Mwasa Mayele. Voilà, donc nous sommes arrivés à la fin de cette émission. On se retrouve à la prochaine. Ciao. Aqui, qual é a comida faz aqui? Nós fizemos o café da manhã, nós fizemos hambúrguer, fizemos tosta, tem sopa. O pequeno almoço fizemos bitoque, prego no pão, ganhado já de muamba, quase tudo por um pouco. É? Sim. Média tudo pouco, média tudo pouco. Média tudo pouco. Tá aqui. É? Tá real, né? Ah, já. Usagana kudia. Isana yenga kunanga. Oneli awa.
donc tuluka balesi awa epa boss Laurent Sokoko yoka balesi tola na shamba ewa ukotile kwa kuna inga ele resitole Sokoko Jean-Charles Bikenda mukolo mususu kumona lei na koti na sengi plan yo donc ina jena kuna ngale ngana dilaka yango moni nzoti fatagani yo nana na hiswa Jansi ko ya sala papa ya boli alisoko kena cimetière okiti porta cimetière bakoti yaka pesa mu Kongo kotaka kumona hotel Sokoko neli pena ya jisema na sogi na fataka nyawa makoloniza kulemba fanya kenda omone wundenge nino tena na mona ba hotel au organisation za makazi na dena bakala kala kunana chombi oyo nganya lukaka chombi naliya na yukuti donc mwaite yobana balandi la chombi bacha tomate no za mafanga restaurant bana Angola bana kisasa bino batu boutaka Kongo buyaka outi poto uye zambi place ukimiliza ite yaso futa tike yakana Benfica kota cimetière wa porti bakoti la kana kata cimetière pesa umuko okumona hotel restaurant Sokoko wana udie ule mbiso nzote fatakani ba chambre zali bino moko butala omoni chambre omoni lisusu wose ba chambre abo bomoni yango deja wa restaurant na bino yango hotel na bino bongole meso moins bandeko na ngai ya monde entier nazo confirmer bino ngambo na bino les journalistes Aigle na Tampongo veut dire awa chez boss Laurent Sokoko etala donc veille puis na veille moi awa bilengi pai vandilie